le 15 décembre baba na kuyamba bato allez ayego kumisa nkumu na ye nga nazalaki pembeni sika na lingi na junga na katele ngumba mutu wana bakujungi sene ngumba be kujungi seyete ko pesa na réponse makasi te hein kuku kujunga na katele ngumba te pa mate atosaki bibe kote bakujungi seyete bakujungi sayete nana ya kupesa kasi muntu mususu asala mabe botiye pembeni mukolo yose nanda kwa Nzambe ndenge tuya kubunda kana musala na biso azali tamu yose tu mwani akena ina nda kwa Nzambe ya solo soko damu yanga ne yako kenete pamba te azale na se na itumu tangu akomino akulia communauté kasi muke omwana wa sika wana bien bijali na ye vraiment ye bongoli ne bojela de 6 mois hein mutu ana tokusala nini tangu tukuyamba bato tokujungisa ye eza boite pamba te alaksi mpusa na ye alaksi kolela na ye donc sika wana ba mama na batata tozala kamana likanisi yangwana na kokatela mutu etumbu nde tokatili 6 mois 1 an ou bien 10 ans tokola tata moko alobina ngai batiaki nga pembeni depuis 13 ans mbona juu meme satu mobimba kwa osalaki nini alebi makambo alobaki nga nalobi te wana na ndimi na ngai te okosi ce n'est pas possible 13 ans est passé na bino okenda kuna wana ukanda kuna kasiba kuchia kanga te likambo izaki tena kubongisa likambo wana ujungi haya soro papa kwa nazala kana basi mibale kasibo susu ya chaki pembeni alors uye kufunda pasteur bakimabe ngali bi hoteli ale kana kolongola boni mfusa na solo na lingina junga na ngumba kede kutekesa biloko yonso tu kamata mbongo wana pesa na ba pauvre bongo ya réponse wana na pesi 13 ans sana dipanda na ngumba na kanisi to sito okani sikawa dikambo mususu mbala na mbala toko yambaka bapa ebele mukolo mususu tozalaki na Bukavu exemple wana na kabata ngo mukolo wana tozalaki afu tozalaki na Bukavu tango toke kukamata nzutu na makilama Yesu tozali kuya bawoyo bakonji bazala kona dikamonga bango bomona ke ngana ibina ngaite bango bati lukula ndenge batumine basala mona kinzutu na ngai kuba kutoka iloko nini wana est-ce que papa ko kupesa ngai njira tena lia communion elle vit à solo la passion njira na sala